Beauté, Bandego Balandia, Dudu Montiri Télévision, et c'est mon mingi, à coup de pour un dégât au Senga qui vient au Moko. Dudu Montiri, tout en apposa, et à peu cas, autre son des cloches, tout au cas Pinza, la Moka, tout au cas MLC, tout au cas Toyoka, mais le lot est Pinza, coucou Tanana, cadre, Nakati à mouvement de libération du Congo, maman Bounsana Marie-Josée, Naye, tout au sur l'actualité politique. C'était na makambo oyo d'abord il y a la Mouka on a déjà 6 mois après Moïse Katumba Simeone aux Jessica et tout surtout nga mokuna Mathieu Fayulu apesi et bonga et pas Adolphe Muzitu maman Bounsa na Marie José ou dans le cadre na MLC ko pesa la précision na tina le Cambo là tout on est assez trop bête assez pénal Cambo et le gouvernement Oibimi et tout allez ko lié bango pe na kata bitumba oyo lutte. Pour ma maman na biso pour na basi maman Bounsa na sala cartel des femmes leader politique abunda mingi pour te ma maman ba ko apenza ko se retrouver na kati ya gestion na kati ya la chose publique ba ko apenza ko sabisika 30% représentativité des femmes na kati ya gouvernement na kati ya institution et l'autre moni gouverneur demi basi pe ba zali pe belé donc combat ya maman Bounsa na Marie José et Jules Penza et Yano, na gouvernement Oyo et Bimisika. Alors, Toko Likete, Toko Beta Bessete, na Kisan Kambouala, Toko Soukisa, na Makambo, Oyo Itali, environnement na Bissot, et surtout, Toko Bia environnement, Itali Hôtel des Villes, na Ndenge, Mwana Mboka, Nerombou a dénoncé, a se retrouvé Libanda, Gentini, Azali, maintenu, Azali, toujours, na Kati, à Hôtel des Villes, en gestion. Quand on dénonce, tu remis l'homme à battre, tu as dénoncé le Chalibanda, tu as dénoncé le Makambo. Tout ça, on verra. Moi, je suis en train de faire. Alors, on a un ami qui était en train de faire un mot Bounsana, à Marie-Josée, cadre du mouvement de libération du Congo. Santé, ça va bien. Oui, merci, Mingi. Mbote, santé, ça va bien. Tout ça va bien. Tout ça va bien. Mbote, ça va bien. Tout ça va bien. Doudou Montieri TV. Merci. Très bien. Alors, maman, je vais vous dire que vous avez une répartition de sujet de Bissou et de Bosso. Vous avez une félicitation pour le mouvement de libération du Congo. Vous avez un ministère. Et ça, vous avez d'abord. Vous en tant que femme au Bundi pour que maman paie, pas à la considérer, pas à la la gestion la chose publique. Oui, il y a un beau topé, ça merci, mingi na président national Nabiso. Moi, na mboka Jean-Pierre Bemba Gombo. Topé, si merci, mingi pour être après ça qui promesse naie, ya komo na ba maman na institution ya République payé aloba ki angoye alingi ba maman ba participer na gestion ya mboka d'une manière paritaire. Tango ba susu bazolo ba 30% ya lobaye d'une manière paritaire. Peut à salir d'une manière paritaire parce que dans le mouvement de libération du Congo, nous avons deux ministères, Moko ya santé, Moko VPM ya environnement, APCI, Excellence F Bazaïba Massoud, il faut que nous ayons excellence parce que si nous avons excellence, maman VPM ya environnement, et développement durable, ya mbo cannabis na Congo. Bongo yango topesi mokonzi na biso Jean-Pierre Bemba Gombo matondi mingi topesi et merci biso ba maman to sepeli penza na acto ya posé topesi et merci nzamba continuer ko pambola ye a démontrer biso vraiment que yende azali penza partenaire malamu ya ba droit ya ba femme topesi et merci et puis topesi pe maman Nabiso, secrétaire général du mouvement de libération du Congo, Oyazalaki, honorable F. Bazaïba Massoud, il est là comme excellence, to tombe lié, ba fleur et belé, to boake lié, to yebi ke yazamwa si makasi, yazamwa si mayele, et que yako sala mousala nandengue et longo bani, pour na intérêt ya environnement Nabiso, et zala malamo, yako bate l'environnement Nabiso. Pour être yango et tombola nkita na mboka na biso pe bato ba considérer biso bongo to yebie ke azamwasi abwania azamwasi abanga nzambe azamwasi
ayebi mo sala ya mayele bongo toza na kondime ke ya ko relever défi wana po ete leur ya ba ko leur ba ko évaluer ba développement durable na 2030 ete mboka na biso pe na o etali secteur ya environnement et ba quand même ko zoa esika. Très bien. Alors Tokei sika oyo na kota la penza ikambo ya la muka rotation automatique. Mais ok, il y a beaucoup de gens qui ont si pas changé, ils ont une rotation automatique. Et bon, il faut qu'on paie sa moninga pour voir. C'est une moi, cérémonie. Non. Alors, on invite moi, Eve, parce que son Excellence, il y a comme tu peux suivre la félicitation. Moi, Eve, Bazaïba, en tant que ministre de l'Environnement, VPM, tu féliciter. Mais maman, elle a besoin de bon salam à José. Personne n'a pas de mini penza mbutu mbutu ekoti. Non mbutu mbutu ekoti kaka po ezali vraiment mauvaise foi ya bandeko oto tambola ki na bango oyebi nga penza na lingaka mingi te ko critiquer bango po na considera ka bango ke baza bandeko ata bango ba lobaka malamu penza te po na biso menga vraiment na me réserve ka koloba mabe po na président Fayulu pour na baye bonso au bazala kanzinga nzinga na ye pour na ye bien que singa ya famille et benda na kakase kata na kate lelo toyokadi na bangote bangonde batu baza ko botisa incompréhension parce que na présidium elobamaki que passation ya pouvoir pour na ko éviter kaka usurpation ya ba droit pour na ko éviter usurpation ya ba droit. Yangwana bango moko na présidium baloba ki passation de pouvoir. Po souvent ezayi kozala soki komi leur a passation de pouvoir batumsu bazate oyo aza na États-Unis, oyo aza na Belgique, oyo aza liboye ezayi ko pesa bango pasi mingi. Nde baloba e babite, il faut to sa makambu lokola mikolo, to sa makambu lisulu lokwa bana mikete. Biso moko bato to kreyaki to fonda ki mouvement na biso e biso moko pe to sengeli ko tia mibeko ko kopesa yango forme yangona baloba ki siko passation ya pouvoir e kozali susu te ke batu bakutana po e koki kozala yo mande sili meso to kutani te ale o glisse ok ata une année po na nini po to kutani te yango bango mo baloba ki ezala lisu makambu to ya kokutana to ya kokutana te eza na article na bango 6 ya charte na bango ya lamuka. Si je ne me trompe pas, article 6, nazo maîtriser l'article en côté au cas où na sali erreur mais je crois na tanga ki yango ezan article na bango 6 na charte wana o ezali koloba me que passation ya pouvoir et kokili susu ko sala mate ke bato bakutana ba échanger il faut sala ma d'une manière automatique pe mutu moko te akoki na kati na bango ko se prévaloir ba droit koleka baninga nyonso ezali lisanga bakela ki pona objectif pour na kobimisa candidat commun bazala ki peka ka bango 4 t batu nyonso ta président de la république azayi na kati alisanga wana metango amona ki ke makambo ango ezayi na faveur na yete bango ba se retira ki yena mwana mboka Vital Kabir après wana mwana mboka Matungulu na mwana mboka Musa Nyamusi ba se retira ki bongo batikala ki bango 4 pona plateforme na bango wana politique na kati ya plateforme wana ezo pesa moto na moto autonomie na ye na ndenge ya parti na ye donc autonomie na ye président Jean-Pierre Bemba aza libre ya kozwa ba décision oyo ezali ko malamu pona parti na ye et surtout pona mboka na biso Congo parce que tozo lobaka ka pona intérêt ya mboka et non intérêt ya ba individu. Et puis président Moïse Katumbi pe aza libre ya kozwa ba décision ya ko engager parti na ye pourvu que makambu yango ezala na avantage ya mboka na biso Congo. Passation ya coordination na bango ya lamuka il faut sala ma d'une manière automatique. Bazaki nango liboso ezala ki fo bakutana ba cérémonie tango bazaki nanu na 3 mois. Mais si ko bayaki kolongola 3 mois pour na passation de pouvoir ba komisa ki yango na 6 mois. Bongo na 6 mois o bango ba komisa ki passation de pouvoir na bango donc il faut sala ma d'une manière automatique. Eza na mutu moko te a s'accaparer na association o batunyo so ba créer ki akomisango eloko na ye nde sika wana
toza vraiment koyoka mawa toza penza koyebisa bango bameka kozonga na raison po singa ya famille ebenda na kama singa famille ekata na kate na famille soki boyokani na ndekote malamu otika ye libre na bo opinion na ye kebo banda kotinda kabato kofinga ko denigrer bato ekozala malamu mingi te parce que lobby nokitoyoka na soni tozalaka na bango na dynamique de l'opposition. Dynamique de l'opposition, biso mouvement de libération du Congo tozaki moko ya ba fondateur ya dynamique de l'opposition. Basalaka biso kaka boyi. Soki makambo ekomi e pa na bango basakapare na ango e koma affaire na bango lelo e koma soki dynamique nini wana soki dynamique vérité des urnes liboso ezaki soki dynamique nini de memaki bango na ba élection koma plateforme na bango mais ezali malhonnête parce que plateforme wana bakelaka ango soki biso bato ya MLC tozalaka mabe soki tozalaka bato tozo privilégier ba lien ya famille te ba lien ya bonde côté nde tokoka ipe ko traduire bango na justice parce que dynamique de l'opposition et que la makana bangote et que la makana bisonyo soba oyo ba mikonzi na biso ya ba parti politique leur wana président na biso Jean-Pierre Bemba zaka na boloko mais maman Eve oyo azalai ko engager parti to ibi azalaka na kati nde to créer ka dynamique de l'opposition na ndenge batikala na dynamique et comment faire na bango ndenge pe balingi batikala na lamuka basala ka bongote na mukili tangu yo oyoka na baninga to monike baninga bazui position na bango baninga baza autonome baza na ba parti politique na bango baza kotala objectif nini bango ba fixa na kati ya parti politique na bango pe baza kotala intérêt ya mboka makambo ba vérité des urnes to sto le kaki yango page tournée mukonzi ya si apreta serment si a travailler 2 ans to continue kaka na kobundisa kaye na koluka vérité oyo vérité yango pe ekosala makana ngoli susute malamu totala Congo na ndenge mususu to luka kokende liboso totala eloko nini oyo tokoki kosala po ete mboka na biso etombwa na to préparer belection ya 2020 sikoye baprobleme na bango babi likambo yango nde yango wana boboyaki ba résultat comment bolandi vision ya moto oyo bino boboyaki légitimité na ye sikoyo likambo nga na koloba oboyaki libala ya mwana na yo mwana bala mobali wana te oboyi olobi mwana nga nalingi yo bala mobali wana te po mobali wana aza chômeur po mobali wana aza bien te mwana na motu makasi ake na libala wana mwana siko na libala wana aboti mwana siko soki mwana nabengi yo koko yo olobi te nga aza koko no te po naboyaki libala mama no ezaka bongo ezaka bongo te okondima okolimbisa mwana aponaki libala oyo esepelisaki yo te epesaki yo mpasi me mwana ake na libala ango mpe abandi kobota bana sikoyo kosala nini mobali mpe soki aye apesi yo mbongo koboya olobi yo te mpo nga naboyaka libala ango makambo ya ba vérité des urnes tolobelaka ango na lere wana yango ezalaka tomoni ke te vérité des urnes esili mpo tokozongela yango te epo tokoganye mpe te cour de cassation déjà si akataki makambo na ye sikoyo tomeka kotala avenir ya mboka autrement tobundaka biso nyonso na UDPS na baparti nyonso wana mpo na kokweyisa bokambi mabe ya mwana mboka Kabila Joseph Kabila sikoyo tangu bango bazwi belection bakeyi basali alliance bango mibale nde omoni epa tobundisaki ye tolobi me likambo te yo makambo yo osali wana biso tomonaki yango elongo bali te me olio tikala kaka yo moko tusa tobundela mboka na biso tokangola ango na maboko ya bayini ya Congo oyo bazobebisa mboka oyo bateki biloko nyonso ya mboka oyo babebisi biloko nyonso baprivatize yango ekomi ya bango batu bakomi plus riche que la république ndenge nini yo okoki kobenga bango ke bango nde balie na yo ya malamu nde likambo toboyaki biso nyonso yango wana me tango mwana mpe akeyi atali nsima azongi mutu alobi te nga libala oyo namoni ekufa malamu nabenga bandeko nabenga bana mboka baya topesa na makanisi totonga mboka ya bakoko na biso Congo eza mabele ya bakoko na biso tokoki kovanda te tobanda koswanaka na makambo oyo Congo akoganye eloko moko te bana Congo baoganye eloko moko te kaka mpona bapositionnement na biso individuel biso tokontinuaka bitumba oyo ezangi mutu na makolo elobi bato ya Lingala
Yango biso tolobaki te, il faut tokende ndeko abeleli biso soki mundeko abengi bino, ce qui a reconnaître que a bandeko nanga bolimbisanga po mokolo azaka na ndenge na ye asengelaka ba pardon. Ba pardon mokolo ezali te ke aye abanda kufuka mabanda koliela bino. Mokolo soyi bozayi koloba na te, mais soki omoni ye abandi abi abengelanga ndeko nanga ye. C'est une façon le bindeko limbisanga na oyo ngai na sala ki mena moni totonga Congo tokende liboso. C'est quoi fallait to bwa ki sa ye to boya ye. Pendant que ya kabwani na muto biso to boyela ki ye. Obiso to boya ki ye po ya kabwana a yambana kina mutu wana obiso to considera ki enemi ya Congo. Bongo siko ba kabwani to tika ye ye moko po na nini parce que ye non wana biso to okota bitumba wana te ye mutu azo continue bitumba ngobo a continue bitumba nena ndenge na ye biso to lobi foto sala to tia maboko na biso to contribuer pe po na mwa moke o ya biso to meka ko sala ke et na secteur na biso to apporter ba innovation ba to ba réforme kota na mboka mboka na biso e décoller pour être na 2023 to zo ba élection ya malamu to ba congolais pe bango moko bazala mayele ya koyeba kopona bakonzi ba pona pe bakonzi ya malamu pour être mboka e kota za na processus ya développement. On arrive José Bounsana olobi malamu bango olobi boye ndenge bo poni ngambona oui bango batika na komba ya vérité des urnes boji déjà ba ministère et ala ensemble et ala MLC bo tiki la bango la muka to tiki la bango la muka te surtout que toyebi po la muka existe za na bato oyo ba pesa ki nini naloba o ba pesa ki ampleur na la muka oyo ba pesa ki bato na bango ba drena ki foule tokoki ko sans compter ba misolo na bango parce que la muka po ezala la muka po esala ba campagne esala ke zaki na bato oyo ba s'investissa ki na yango secrétaire général na biso amata ki ba avion ko kende ko battre ba campagne na bango soki lelo ya kufa kinde akufa ika kapambo fele bongo biso tokotiki ya bango la muka neni biso soto consenta ki ba sacrifice pwete la muka ezala la muka pwete peuple congolais a adhéré na la muka mais pour le moment makambu est changé makambu ezali sous ya ba vérité des urnes té makambu oyo balobaki ya ba réforme ezali déjà na niveau parlement déjà lelo kutu babandi déjà ba discussion pour na ba réforme wana comment yo mutu mobimbo lingi kako yo lobby et comme le roi parole ya évangile parole ya Dieu le Père kako ya yonde ya malamu o batu ebele bazoloba nde ezali ya mabe nde omoni makambu soto zoboyela bango bango bakoki kokamata la muka te o ezali defort ya batu ebele ba sacrifice ya batu ebele batiaki ba moyen po la muka ezwa ampleur o ezwaki ba effort ba contribution même ya bato ya bato e bato ebele ba riska ki po lelo yo ya kolobobi batikelo la muka ba otikelo la muka deni soki olingi o créé ya yo plateforme yo biminde na la muka mais quand ta batikelo la muka ba otikelo la muka te po la muka eza marque déposée na yo te siko na ngambo Adolf Muzitu na ngambo Moïse Katumbi e osuka ndeni parce que bango pe bazaka na même position na bango ba se mettre mais position na bango baza libre na position na bango siko biso to yebi coordonnateur ya la muka ezali le chairman Moïse Katumbi toyebi yango ezali bongo bango batika na position na bango ba continuer na position na bango biso pe to na position na biso kaka peuple ye moko muta ko chiche biso ye moko ko trancher parce que comment yo mutu o tingami na likambo tingami na pendant que yebi likambo yo tingami nango eza nango na isuite ozo na yo réponse na yango te yaka oya oza na ba proposition ya ba réforme yaka kote yango na parlement tango siko babandi ko débattre ba débattre pe kati po na yango po ete toyeba kozwa ba solution ako faire décoller mboka na biso comment yo lingi kaka yonde ozala au centre ya nyonso yonde plaque tournante sur toi ou rien ezala ka pe bongo te po bato pe baza bana classe na yo te baza pe bana na yo te po banda ko dicta ka bango makam bato baza mikolo baza ba responsable baza ba chef ba parti politique na bango ba parti politique wana nde mutu esala ki la muka ezala ndenge yango ezalela ki bongo soki yo omoni ke okotambola yo moko na position na yo bo peuple kaka ko juger biso
na l'élection à 2023. Ah, alors, moi, José Bonsana, na bandi makambona to mina ko sukawana to tie point virgule prochainement to kozonga, mais seulement Moïse Katumbi ko sala tourner na la province pour na ko mobiliser ko la musa su baike pour étaler la moka. Bon, si ka yo et ko sala ndenge nini, est-ce que déjà na ba télévision nga na invité ezoko nga na zo bénéficier na nosso. Ben nga na zo bénéficier ka peuple te bon la moka to tike la bango ango. Ils sont tortis que la banque la mukate, la muka. Donc aujourd'hui le ministère, Boyesu, na la muka. Elingi kolo, elingi kolo bateke, elingi kolo bateke soit bosan na ba ministère, bosan na la mukate. Elingi kolo bate, la muka est en contradiction. La muka est là nain. Na union sake, la muka est à yabato ba kela ki la muka ba kenda kana Genève ba créer la muka. Ok? Na kati na yango batumsu babimaki la muka babengana ka mutu te mutu ye moko soki alingi li soute ye moko a sa déclaration ba ngo sa déclaration te Moïse Katumbi na ba sa déclaration a kolongwa la muka te bango baza toujours la muka non bango nde batu sikoyo ba yatende ni président champion bemba ki na gemena alinga ko ya na machine ba koki me ba conférence vidéo ezalaka est-ce que to za na monde numérique. Ma conférence vidéo, ma Zoom et Zali. Est-ce que pour tenir conférence, il faut tenir réunion? Il faut que je m'attavie. Pour tenir ma réunion, je suis là. Il y a des pièges, je suis là. Non, mais dans Zoom, on peut tenir des réunions. Même le président de la République, tout le monde a tenu une réunion. Na ba président africain, d'une manière virtuelle. Virtuelle. Et bongo. Est-ce que pour tenir réunion, il faut se déplacer? On est à ma cambacala. Les lots ont un monde numérique. Bien sûr. Oh, yo, t'as qu'au tenir ma réunion. Article là, il y a automatique. Bah, dis-moi, il va changer qui a mangé ça sous bon. N'a changé en gros. Article. Non. Juste. Ouais, c'est long. Épingé. Non. Justement, épingé. Faut le bah solo. Au moins, il faut qu'on s'accapé ça malamouingité. Épingé, il faut aller bah qu'on le bah vérité. Biso toi un intérêté. Ok, biso toi un intérêté. Ce qui toi qui ba fondateur à la muka te, ce qui la muka bangonde ba fonda ki yango, ce qui bangonde ba ki na droit ko leka yango, biso towe la muka to an intérêt na yango te, parce que MLC est a parti o efanda, efandisa misisa na yango, donc MLC mutu moko te ko wanga na yango, kezali na République démocratique du Congo mobimba, d'ailleurs et traversa ba frontière, potoza na ba bureau partout, na ba États-Unis, ba Canada, partout, MLC, Eza parti moko oyo, eza nan krash nango. Bongo la muka, ezali mwana to botaki. Donc toko yiko lingate mutu moko ayal akomi sa o, akomi mwana na ye. Wana de toko tike la. Mwana yi Mounsana, dil kab. Bango nde ba travaye, prese pengi. Ati dolo longo li ango ya automatique, prese. Alongoli yango ye prese pengi. Tango, prese la coordination ya mante. Non, prese pengi, ye moko peza na presidium te. Ye dabo azolo ba na kalite ni. Aza ko engager la muka na qualité ni yaza ko engager le la muka yaza ko engager la muka na qualité ni ana titre te ni qualité pona ko engager la muka donc yé na ko senga na ye a redynamiser des parties oyo moweyi ati akufa atikela ye moweyi chalupa akufa chance na ye mutu msusu alona ki ye aye po sopela kamayi aboti sa bambouma, mais bambouma ngope tozo monate. Donc, biso toza ko encourage ye, a travailler plus pour na partie na ye, pour être na 2023, a bim sa partie na ye, pe bim se la ye, ta, ba député, ta mi sa, toa ta mi ne, même na provincial, au lieu a ti ka koleksa l'heure na makambo la muka, pendant que ye, aza na ye, kouta ta na présidium. Mais Anoukina Abi a regretté, pourquoi Jacques Mbemba a félicité Moïse Katumbi? A félicité. Pas l'aide à Mouna. Non, wane tali ye. Wane tali ye. Biso to félicité Moïse Katumbi, parce que to ye bi ke la muka, passation de pouvoir, ezali automatique. Ndenge Moïse Katumbi aza wana soki si mo e koki, akoluka Mbemba te, akoluka mutu nini te mutu oyo, ayebi ke après Moïse Katumbi yende mutu akozwa la muka mutu wana automatiquement. Azala na Angleterre, azala wapi akozwa coordination ya la muka. Donc après se penge wana, nga na ko encourager ye ke a continue musala na parti na ye, aluka parti na ye efungwama po vraiment combat na ye ya solo na ndimaka yango aza vraiment mutu moko molende mutu moko makasi mutu moko ya mpiko wana soki ameki kotia ngo
pona koko implanté parti naye e ozala malamu olie adiembi la kana makambo alamuka oyé kutwa sata na présidium te oyo na présidium alamuka kutu batumsu ba yebi na bango yete donc ba mona ke kaka nenga ganga kana yebi pete so ibalanda kaye donc makambo ya zoloba ezana ngo de nul et sans effet parce que la muka na présidium ba yokana ki e que passation ya coordination et kozala d'une manière automatique et ya yo esili kolukate ba betela yo sifflé kolukate ba rappelé yo directement mutu o ya ko remplacer yo azui et non na manière oyo ya mutu o bango bazali ko soutenir mutu o bango bazali ko appuyer aza ko mema bango MLC et JUI ministère de l'environnement VPM et ministère de l'environnement nanga mo moke maman Marie-Josée Bonsana cadre de la MLC comme nanga ko songa biso pona likambo quand aussi si marambo ya lamuka pose tout au mais là et vous avez tout temps mine tout quel marambo moi en bokane rombungu a dénoncé à se retrouver de banda